Bakimbangis, pas un professeur d'université, pas diplômé universitaire. Combien? Et Belé. Et pourquoi pas eux? Ce sont aussi des chrétiens. Na katina armée. Et Belé n'a pas nous, n'a pas soupakuna. Baza ou yakana bat diplôme. Ingénieur. Un ingénieur à Zainan. Ata Zaï Souda, Zali ingénieur. Mais Zali universitaire. Asali école de guerre, breveté d'état-major. C'est un grand intellectuel. Breveté d'administration militaire, balobi bam, azali nani. Citoyennes et citoyens. Batundi Zaïre Mobimba. Mais ce qui m'a dit, Kendakuna na yauma, alobio, azali na salle de bain, kuna tenda kwa malamute, atika na Kinshasa. Ce n'est pas de ma faute. Na kina kokwe la monga nga genou, pas abou kena na yauma, nde kuna nga yo sala bouete kenda. Non! C'est pas mon rôle. Ce n'est pas mon rôle. Et bah quoi, c'est ma cambouille à l'okuta, mensonge, intoxicate, na katina moto ya ba papa lui, intellectuel, chrétien. Ça la ma cambouille en zambé, bongisa, ba Christo ba koma na moté ma malamu, moussala na yangouana. Mais au côté quand il y a yo, au terre à cabé, mon bout à sali boité, à sala kaboité, ba tout n'y a pas. Mais c'est pas ton affaire. Ce que vous avez dit, sali sabiso, tolunga na ma kamboka e bonga. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez tout le monde est évêque et nabino. Tant que nous avons un bimbo qu'on a ma côté. Est-ce qu'ils avaient le temps seulement de se réunir en conférence à Kinshasa? Et les lois, tout bon ici. Ils circulent librement, ils prêchent librement, mais qu'on ne me raconte pas des histoires. Voilà tout. Intellectuel chrétien, qui n'est pas chrétien? Vous voyez, je suis un chrétien. Je suis un diable. Moi aussi, je suis chrétien. Attends, la bête, ma colonne à gauche, à droite, je reste chrétien, croyant. Nien, nien. Nien, nien. Le cola, n'a l'obi ma camboya, ba intellectuel chrétien, n'a zali koko ma paix, n'a ma kamo sousou, oyo, et ko bébé, c'est la bisou mbok. Ma camboya, ba secte. Tout l'indinzambe, mais la zali comme on a maïe nangaï, zambe yango, et c'est le kimi. Je ne vous cache pas la vérité, je ne vois plus clair, mais si kouan. Lobi lobiawa, tango, vous votez ngaï, la zali comme ça la tour. Naïko soukisawa en octobre de l'année dernière à Kinshasa. Na komi na mbanda. Na moni groupe ya ba mama moko banso kitambala ya pembe, bilamba ya pembe, bazo beta kama boko. Na katikati na bango, nabi e uyu nani? Moninga na ngai moko to saki class na mbanda ka. Ya komi sango. Nyenye. Na lobi na chauffeur ya jeep dabi lembisana ngabi di kamboni boni habito zo sambe la bepo na yo wow tokosuka wap buka kilo bilo na nzelo bo yaki na yango pona kuyawa na maboko ya mobali na droite ndako moko temple ba ndako beba tongi wana ngabanza ki makambo ya malamu. Babi bat témoin de Jéhovah. Je ne suis pas contre. Si j'étais contre, mais n'a pas ça qui autorisation, bah ça à Babylon. Tango bazali ko sakola, babi tala obene nzambe. Ko tala makambre batu ya mokilite. Okoyiko pesa lo sakona drapote. Okoyiko yemba hymne national de la Zaïroise. Yo zali citoyen zaïrois, militant MP, makambo ya drapeau et taliote. Chef de l'État, et alioté, mais où nous sommes, et où tu vois. Na kamatinini ordonnance, na tisouka, na makambo. Pas que tu fais attention. Biso ban, soawa, tout tanga ka Bible, tout tanga ka ba écriture sainte. Pour le nakati, mokolo moko, balobina bisoubou. Jésus qui s'adressait aux pharisiens, à tous les bangs. Abi oyo mbongo bozo tali sanga oyo
Elongi wana ya nani? Babi na elongi ya César. Albi à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Et Saint Pierre, au pape Aliboso, Saint Pierre, au pape Aliboso, à Komaki on est épître ben moko, soumission à l'autorité civile. Alandi mibeko ya Yesu alobaki à Dieu ce qui est à Dieu, à César. Soumission à l'autorité civile. Moto a une responsabilité à kobongisa mboka. Moto yo a ko beta beta mutu. Lelo mabulu na nzela abongisa. Lelo muinda ezangi atia. Maya mala mute abongisa. Moto wana yo kena koloba. Pese mbote te. Drapeau ya mboka. Yo itali yote makamono benzambe menzambe ngo wana auti newa. Oye balakisa kabiso ndenge yo ye na ngo ndenge be kangama terminé na koyoka isu makambo yo na maitoite. Nyenye. Okokoma na chef lieu ya région mususu. Okokuta un commerçant failli et ni koloba a sali commerce a kwina faiti. Tongo etani akumi na sultani ya ba monseigneur bouton ya motane et koti ndenge mo ya motane na mutu mais au kotune na gouvernement mais je le connais azalaka moto ya ba bouye bouye na bouye abia ye waya le roi zaimo seigneur eh asi a umeli na kati oh obele olali oloti ndoto pe tongo etani okumi allo ba mama ba tata bandeko okoleka okutai na moninga oyo boyebanaki bokolaki akati kolokolo motu nyonso atiki mandefu awa yeye yeye balobi o akzali pape na eloko moko boye citoyenne citoyen nous rions mais où est-ce que nous allons avec tout ça. Bapesi ngai na service ya sécurité demande oyo bazali kotuna ngai nzambe na ngai bonzambe na ngai ezala reconnu 337 pour la seule république du Zaïre. Okomi awa nzambe oyo nini kombo na yango baka yao okuna nini bika yao okuna nini ma citoyenne citoyen où est-ce que nous allons. Je vous pose cette question parce que je me la pose presque tous les jours. Où est-ce que nous allons? Nous avons dit ma papa, nous avons dit ndeke boy, nous avons dit ma kako boy. Mais est-ce que est avancée République du Zaïre ou est-ce que nous reculerons avec ça? Toko zonga sima na matambo ya ndenge wana. Olotindoto tongo yo papa. Olotindoto tongo yo mose. Ce n'est pas sérieux. Ezali sérieux te. Na boy personnellement ba makambwana. Yango mona na bloqué makambwana. Na lingili susu koyo kango na matoite. Soki to zaiko sambela nzambe. Na bekisi mota sambela nzambe te. Mais ezali loko moko ya sérieux. Yo tata otikali na ndako bakamati mama bakeni ake kosambela te 4 heures ya tongo yo ozali na ndako ozelaka ye nyenye nyenye toyokana malamu nyenye lokola na telemi awa nalingi pe makambo ya nzambe. Mokolomoko ezali makambo ya zuwa te mpe naoka mama o na koti na eloko wana nakei na koya na 4 bongana tikala kozelaka yo citoyenne faisons attention nakoyolobela bino yango polele parce que bokoyoka lobi awa engindi Balobi Mobutu contre les droits de l'homme, on ne peut plus prier au Zaïre. Toko sambe la nzambe, mikolo nyoso na Zaïre, na tongo, na midi, na pokwa, na butu, ndenge tulingi.
kasina buinini désordre. Constitution et pesingai devoir na ko veiller na sécurité abana Zaïre. Ya kotala Zaïre et tambula le kwato bakana lingala ya bataton alima. Mbilinga mbilinga te na bui mota sambela nzambe te. Mais banzambu yo ndenga na zeku limbula binwa wa c'est très dangereux. Tatana ndako mwasa keye mokote 4 heures. Akuya kakuna. Okuya tako tuna ete uti wapi. Balobi na yonini. Uzai kosa. Te. Tali bazai kusukula ye. Po milimu ya mabelu ngwa. E ngai mbali na ye. Kusukula ngai to. Bele ye. Militant, natiki neno esiko yomwa moke pembeni. Na komi na eloko mususu, danger public lisusu, oyo na bunda na yango te na moi na lutu. Babenge nini tribalisme. Nazalaki une fois encore choqué, dérangé. Tango na oki, tango pe bino pe boyo kaki. Makambu malikaki na kananga. Lulua contre Batetela en 1986. 19 ans après la création, la mise sur pied du MPR, notre parti état. Maman Batata Bandeko, na lala ki pongi malam mokolwana te, pona kuyoka te, makambu wana ekoyoko sale malisusu na kati na Zaïre. J'espère que ma maman Batata Bandeko ou Babani Nakananga, Bazali Koyo Kangai, Basala Manso, Naukali Susu, Makamboyo, Namato Inangai. Mais Makamboyo, c'est un coup de danger. Tout petit bateau, Bansi, Banazaï, Mobimba Nakatna Impère. Mais moi, Mokemokewa, pour la consola subversion, parce que nous avons une association tribale. Moi, moke, moke, oka, basala pasu, banani, bangombe, mingwa. Citoyenne, citoyen, danger yangwana. Moto na moto azaï na identité naï. L'unité dans la diversité. Mais diversité yo eko yiko boma unité nationale te. Oko ki kozala mokongo vani na bazaï. Olongwe na ba Zaïre, ok na o Zaïre, o poni bunia, o vanda, mwasi bana, o kufawa na bakunda yo, vous êtes chez vous. Ce sont là les enseignements du MPR. Peto se kakaba mbuka mususu soko toki te tribalisme. Tukoloba te, bango ba Zaïre na kati na makambo yo. Pe malgré le MPR na kina kuyoka te, telle tribu contre telle tribu, tobui makambuya tribute. Chacun d'entre nous appartient à sa tribu. Mais tobui tribalisme. Chacun a son clan. Tobui clanisme. Chacun a sa région d'origine. Tobui régionalisme. Et Kouluba, Sokoba Tioawa, commissaire d'État, cabinet mobile, tribunayon, nini, oyonini, tribalisme. Okoyoka bien, okozala tranquille, okozala malamu, obele batuna tribu na yo, pene pene na yo. Oyo, tubui. Tubui tina nini. E bebi sela kibiso mboka. Peso koto kebite eko bebi sela biso lisusu mboka. Yango nazali ko veye na ba makambwana, soki na yo ki obele mwen moke. La kamati ba mesure immédiatement sans hésitation mais aucune na lingaka kuyoka makambwana na matoi na ngai te soki omoni mokonzi ba mama ba tata bande chauffeur obele kabila na ye cuisinier obele kabila na ye bureau na ye obele kabila na ye mauvais militant azali nini tribaliste et nous condamnons le tribalisme. Un bon militant du MPR, Azali commissaire d'État,
tout le monde qui s'est dit à mon tour à Kabila n'est pas à ta mon comme balim ça tout mais ce qu'on y a sauvé les bango vous êtes foutu bateau pene pene bah comment et le signal n'a ton dit d'abord mikanda vous condamnez le tribalisme dans la moto n'a pas cabinet n'a pas un abou et ton n'est pas un anglais donc côté liban militant parce qu'il le dénonce et il vous dénonce. Salana Yango, attention. Nazali, chef de l'État, directeur na bureau Nangai, maître Nimi, un Zaïrois, un militant. Mais Azali Motuyaba Zaïr, mais ça ne m'empêche pas moi de dormir. Oh, à quoi Baba secret ni Nazali Yango na bomba yango. Quel secret? Na bomi motopo a bomba akenda kusakula yango. Bah dossier, c'est dossier à l'État. Chauffeur officiel Nangai, capitaine Maïmbi, Bazaïr, qu'est-ce que ça me fait? Akanakoubou Mangai, il y a un accident. Il y a un accident. Il y a un accident. Commandant Massoua, pour toi, Zaïr. Je suis bien. Le pilote Batambou Sangai, pour toi, Amérique, Asie, Chine, tout ça, il y a Zaïr. Mais ce sont des Zaïrois. Ils reconnaissent en moi leur chef et je suis tranquille, en paix. N'est-ce que vous avez mis en dedans? Je suis un chef de cabinet, chauffeur, commandant à bateau, à Banir. Mais je ne dirige plus le Zaïr. Je suis un chef de bande. Ce n'est pas sérieux. Nazali Kouboya Yango, maman, batata bandeko. Et Zali Mabé. Et Kobebi, c'est la biso mboka. Tokosala. Retour de Tokomana 1960. Ndenge to Zalaka. Je suis contre Yango Nazali Kou dénoncé. Et je crois que Ozala commissaire d'État, Ozala secrétaire d'État, Ozala PDG, Ozala Nani, Nakat, na République du Zaïr. Atana lobaka note aussi oyo kingai malamu obanda ko se corriger soki na okiango correction ezali te oh mindondo nyenye na esiko oyo lokwa na moni elinge zonga ba mama batata bandeko. A bon entendeur, salut. Balobakananda konzambe oyazane mato ya koyoka. Bolobateo abandi ko imiter basango te. Ezalo be masolo. Nyenye. Bama batata bandeko na okakiawa na note mosusu na tangaki. Poli bosona suka na esika wana. Moi, maloba maken denge naokaki mokonzi ya région ya Kinshasa, maman Zouzi ya mbombo alobaki na binwawa. Pendenge boyokaki na sakolela kibino bana ya ville ya Kinshasa na kati ya communiqué tosalaki na réunion ya conseil exécutif oyo na présidaki le 30 mai. Chasse Zali miroir glace talatala soko moto a komi a ebate a nyeti capital miroir ya Zaïr mobimba soko moni olobie na banza kuna na sima babeng arrière pays ezalo brendengi wana mendenge soko nazali kuleka na banzela na monaka tukukube kubongisa nzoto lipo mbo bilamba ya sika bilamba ya kitoko te mboko to vanda na kati ya mosoto te ezala propre na congrès ele kaki lobi lobi awa na 1982 to vota ki résolution moko to kanisa pe ba we oyo batondeli biso na basimetière nayebi nano région oyo sous-région oyo to zone oyo na kati ya république balandi
résolution ya congrès ya biswana te. Soko na zeko le kana hélicoptère. Soko na zeko tala ba cimetière et pesa kangai mawa mingi koleka. Mawa personne bamboko to kendaka. Na ba paya na poto Amérique Europe Asie soko tali cimetière ezali sous esika ya mawate et comme esika moko ya tourisme oko kabele ngoti kaka kotala ba cimetière na cimetière na Zaïre ba mama ba tata bande kozai makambo ya son lokola bozali koyoka ngai mama nzuzi pe wana zai koyoka ngai na lingi ba mesure urgente immédiate salongwe bandama na ba cimetière kotia ordre na yango ezala petwa lokola balobaka pepepe moto moko alobelaka biso awa e ben na lingi baoyo batiki biso bakei tokanisaka mpe bango tokanisa bango mpe matanga komela kolia mbongo esili saki na loso susu esili mabata masili taba mpe esika oyo toti bango monsoto ce n'est pas sérieux de notre part. Avant ya kosala matanga sanza eleki motoba ozali kosangisa mpe mbongo longola pili orchestre eya babina bam esika oyo moto ozali kolongola pili na ye matiti ekomi awa citoyenne citoyen ou est notre sérieux toyokani na esika wana natiki yango mpe mwa malembe nakomi na esika mosusu eleki mwa poste soko mibale awa bomonaki tango tosakolaki ba mesure d'ordre social oyo nalimbolaki mwa moke awa kobakisa mbongo kokitisa talo ya mai kokitisa talo ya courant nabangaki nini mindondo mama asololaki na bamama commerçante tango apesi ngai rapport atelefone na mama ya condition féminine kamata contact immédiatement na mama nzuzi akumbia ngai susu bamama wana nasolola esusu na bango mpo na rapport mama apesi ngai ce n'est pas mon travail citoyenne citoyen militante militant nakenda kotalaka batalo ya bakwanga makemba fufu na kati na zando mbisi nyama soso ce n'est pas mon travail mais nazali kosala yango mpe mokolo moko nalobaka boye le zairois achète mal barapport naza kozwa na babiloko wana osombi waxe soko 1800 olobi lelo 6000 Zaïre mama zairoise akowela yango mpo olobi kombona yango nini escalier ya maréchal kombona yango nini chelio kombona yango nini lokasa ya mbongo militante militant citoyenne citoyen escalier ya maréchal ezalaka na mongalima ekomi wax olongwi 6000 obe escalier ya maréchal lokasa ya mbongo chelio babiloko wana natangaka be kotanga namonaka mpe bilamba yango te nazotanga be na kombo soko olobi na ngai bilamba oyo bamama batangi soko chelio soko lokasa ya mbongo soko escalier ya maréchal nayeba te etikala be na motu mpo nabe kotangaka yango kotangaka yango mais nous achetons mal lobilobi awa vendredi moko ya mosala mitano bapaya bauti na côte d'ivoire bayekoluka mindondo epai na ngai kwa tozali batata ya bana boti mwana mwasi mindondo bauti kuna te bayekoluka mindondo ntongo etani moko na poso mama atindi bango na zando nzoka nde mama moko mpe asombaka atekisaka bawax kuna na côte d'ivoire mpe azali na kati basalisi asombi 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 tozongi alobi na mama alobi mais rapport entre le Zaïre na franc CFA ezali ndenge nini si on prend 1000 Zaïre ça fait combien de franc CFA ngabi mama multiplié par 6 ça fait 6000 abi alo 6000 wana donc non non
Et multiplié par 5, ça fait 30 000. Mais quand on a vu que c'est le caca 20 000, t'es, aux Aïr, c'est plus cher. Maman, il y a un peu de caca wax. Maman, il y a un mobile, il y a un camion, il n'y a pas un angaï. Il y a un coloba. Alobi, c'est plus cher. Quand on a bango, il y a un caca 30 000, t'es, et le caca 20 000, t'es, aux Aïr, c'est 30 000, c'est plus cher. Réflexion, il y a un paillot à texte à wax. Quand on a coupé sa bise. Le 30 mai, Nazaki n'est pas allé dans sa colline. Ma cambo est ma mesure sociale pour Kamataki. Tongo et Tani. Non, quand un téléphone, maman Zouzi affolé. C'est un président, ça ne va plus. Et ma mesure, yo Kamatoyo, et ben ma commerçant. Et au qui te transporte, Tolongui Nawi, Tosako Komanadis. Je suis na homme na a été un homme qui a été un homme. Non! Il faut toujours la vérité. Dossier, il y a un transporteur. Et comment il y a un département de transport? Il y a un homme qui a été un homme qui a été un homme qui a été un homme qui a été. Les lobes le 30 mai. Batu alita bakozoyango le 20 juin. Yo bakisi déjà to bengi yango nini ezali provocation. So vous allez poser la commerce affaire na mayele. Bon, vous allez poser la commerce à quoi kozanga mayele te. Le 30 mai balobi batu bakozoyango. Nano basimbi yango te. Tongo etan lobi transport. Vous savez que l'abisson est mignon, mais si vous avez monté la maille, pour éviter, vous avez le 30. Vous avez touché Mbongo, vous avez le 20. Vous avez touché, non? Les qui s'attendent à Mikolozom le 30 juin, ils ont payé. Tongo est né le 1er juillet, vous avez dit, mais vous avez une pièce de rechange, vous avez une pièce de rechange, vous avez un dossier, et bien vous avez deux Zaïre. Si vous avez un dossier, vous avez un Mbongo, Bango. Basi balé, moi, attends, on s'allie deux aïeux à l'icolo, et qu'on pèse à dérangement, mingité. Mais, basi, n'a noté aussi au bandikuna, aux amis, provocation, mindondo, au katino, na bouyaki mindondo, na kati mesure, wana, nabi, ikele 20, et tikarabelo kwezara, au katina. Militante, militant, citoyenne, citoyen, nye, nye. Toyokana, na mouya le lopinza, malamu, na esikoyu. Moto a koki kolobate ayoki eloko na lobite na moya lelo na lobite na mboko yo Zaïre bakoki lisusu kobakisa talo te. Je n'ai pas dit ça. Soki commerçant oyo atekisaka biloko asali bénéfice te moyen mosusu ekozala te ou bien faillite ou bien akangi. Et ça n'arrange pas le Zaïre pour ce qu'a sali bénéfice de ta côté à taxe. Et taxe ou y'a qu'on pèse, y'a qu'on soit au sangre, si y'a qu'on soit au sangre, et pèse y'a un million, tout ça n'a qu'on moussal. Donc, on quitte tout y'a commerçant na kaka. Y'a pays fou, moussal n'a étamboula, pour mboka et bonga. Pour mboka te, en matière d'orientation économique, tout le binini, libre entreprise. Libre entreprise, et Zali Mindondo Ming. Ba consommateur, na moi, ba association, na bango, ba kengelaka. Na koko tangela bino mboka moko ya Afrika wa Zaïre, pays voisin. Et longi na isika moko na otolongi na Zaïre te. Soki o komi na wenze moko zando moko na mboko yo na lingi kotanga wa te. Balobili yo boato ya tomate, talo boyi. Okosili sa mboka mobimba wenze soko 40. Talo bendengi moko. Balobi waxio soko selio, soko lukasa ya mbongo, soko escalier maréchal. Talo boye, okosili sa wenze, zando, magazin, talo bendengi moko. Metuzaino nakati na desordre. To
Toko sala attention. Potolonga. Biloko ya talo. Secret remet des alimi balete. Abondance. Na lopoto blabi la loi de l'offre et de la demande. Soko biloko eleki mingi talo. Teko kita. Soko biloko yo toko somba ka oto lingi toko lia toko ya kolata. Ezali mingi te ezali moke. Talo eko kenda bele likolo. Yango monaka tozali ko bunda. Mingi ko sakola butu moi po bandeko babo makambisi babo mambingi. Bandeko balona kabasongo pondu pondu ezanga na zaite. Fufu ezanga na zaite, makemba mazanga te, loso pe ezanga te, elo na ma mingi. Pe soki otali. Na banza mbiso bazo tekisela biso lelo na mokolo ya poisson. Na ebi na eno talo na yango te. Ekozala mwa ndenge po ezali ba pêcheur bango moko bazali kotekisa. Me, siko ezali nini, pêcheur abomi akomi ben na libongo, groupe ba mama mosusu, ba revendeuse, ba lokoti yonso, mosusu akotambola na makolo tekisa sa. Akamata bus te, atambuli na makolo te kuna, soka akomi kuna, abakisi peo ya ye benefice. Na uki mama mokolo bi na televizyon azoloba, nazali na bakoko zomi na misato, nazo boko la bango. Soko na bakisi mwa mokete, na kosala na bana obuni. Je ne prends pas la part des revendeuses, ni des pêcheurs, ni... J'explique. Association et bas consommateurs. Bas consala moussa na bango. Aneza, naza ki pe na bango na maswa, na bas syndicaliste, na limboli politique nini, po prix ezala malam. Commerçant a perdu mingite pour écouter sa politique commerciale, politique économique et à Zaïre. Ba déranger, pe batunako, lelo e bouti, lelo e bouti, lelo e bouti, o Zaïre ben akati yandako, mokolo lopango aye abio, na bakisi mir Zaïre. Po a okite ba bakisi sima. Me, ndako yango tonga ki mokolo yo, ba bakisi talo ya sima. Na Zaïre pe na ba rapport, ndenge nini monyokoli na bato bafutaka bandako la bafutaka balupango na kati na Kinshasa. Citoyenne, citoyen, militante, militant, tozali kati ya biso moko bana ya Zaïre. Tokoki kopekisa moto ya tongi ndako na ye aoki pasi na yango ati atalo te. Mais soko si oti talo bosi boyokani na moninga azali na mwasi azali na bana si akoti mais kokomisa ye mombu te ndenge nazali kouka na matoi na ngai mingi bakomi lokola baumbu kogangela bango kofinga bango kobengana bango kobwakaka bango libanda se ezali mabe ezali politike ya mabe ezali politike ekoki kokontinue te ezali kopesa pasi ezali kopesa baderangement. Ndako yayo, yayo. Muninga azali moto. Azali na mwasa, azali na bana. Okoyi kofinga ye, liboso na bana na ete, poyo zali na ndako na yo, lupango na yo. Okofinga mwasi na ete, liboso na bana na ye, ndenge na zali kuokaka na barapo. Lobi lobi awa, na mokanda na tangi obe na tongo awa, mutu moko, dignitaire or du leopard, ye na mokolo lupango ba okani te soko baswani, pourquoi le pango a kumba famille ne bato soko tukumi bale beta beta biloko yonso na libanda akamati bande koyonso atina kati moto wana na libanda wo moto babengani locataire abime oyo plaque yo bobomi na monoko ya lopango ezai plaque ya dignitaire ya ordre ba pesa abikenda koloba na moto ya pesa ka oyo yango te lopango ya yete ya ngai militante militant citoyenne citoyen ezai ya ngai te ezali ya yo. Mais yo zali Zaïrois. Okolanda mibeko. Bon, le quoi si qu'on a zali na adresse. Yo lobi kenda koloba na moto ya pesa ki yote ya yete nga na bengani. E nga y peso na landi mibeko na code pénal. Na lobi ben. E loko yo sali.
plaque wana au pasoli au buki ngabi yo lobi pe de moteur apesa kenda kolobane nda kona ete ye pe azaid na likolo na yo albi ale balanda yo na parquet au simbi eloko wana ye signaki yango au respecter signature na ete ordonnance na ete yo pe leka na tribunal o ezai nini mindondo tango okoma na parquet o abuki lokuta ezalaki boye te na lobaki na ngai boye te na lobi te moto akomeli nga mokanda babengani ye il a raison je n'ai pas assisté à la scène makambo malekaki maloba balobaki nayebi yango te mais j'explique soko balobelaka ngai ya lokuta soko balobelaka ngai ya solo nayebi te nyenye eloko mosusu natangi mpo tosukisa mpe mwa noki na moi makambo ya nouvelle carte d'identité balobi soko talo obati eza kopesa basitoyen na mindondo mingi nyenye nyenye na esika wana botia bele matoi na koretire nano dossier wana toyekola yango lisusu malamu toaprofondir tokobimisela bino talo ya sika nyenye nyenye lokola tosali tour d'horizon vie politique diplomatie na biso bana ya Zaïre situation économique financière ya biso bana ya Zaïre ya mboka na biso Zaïre ndenge nini tozali na yango nzinganzinga na biso makambo ya talo makambo ya bakarte d'identité makambo ya batransport na koteli yango mingi te mpo mama nzuzi asayebisaki bino talo ya biso tobengi mpo na Kinshasa oyo ekotambola mpo na population ezali boni oyo ya bana classe ezali boni nombre ya taxi mpe ezali boni tosi toyokani na esika wana nalobaki na bino nini ezali masolo je viens rendre compte na mbula elekaki napesaki promesse nalobi soko problème esili te tokosilisa na novembre ebokanisa te ezalaki promesse non tenue te parce que programme eleki ngai mingi komona na sanza moko bakobenga ngai na bisika soko mibale misato mpe kotambola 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 orke napesaki promesse na kosala boye na koloba boye mbula elekaki tokutani awa mbula oyo mpe tokutani awa lokola tozali bamilitant ya mpr militante ya mpr tosukisa na makambo matali parti bokoso mindondo mpe ezalaka na esika wana rapport na esika wana eyelaka ngai mpe mingi soki mokonzi ya parti abengi lisanga elingi koloba mwa réunion mokonzi ya parti na cadre mpr ce n'est pas seulement le président fondateur ozali na kati ya collectivité soko mokonzi ya collectivité mokonzi ya quartier babengi réunion toyokana malamu batata bamama bandeko ozala membre ya comité central ozala commissaire du peuple ozala commissaire d'état secrétaire d'état pdg que sais-je encore azali mokonzi ya quartier na yo azali mokonzi ya collectivité na yo koloba te nazali na grade monene ye grade na se tu assiste il faut kozala wana commissaire de zone asali rassemblement na zone wana yo moto ya comité centrale tu assiste nazali kozwa barapport babio bakonzi bayaka na bango te soko tobengisi boye bakenda te lokola lelo baoki ngai bakoya soko ayei te nakoyeba mpe koyeba te ayei te ezali menace te tolingi nde kobongisa moto bati ye na esika oyo ete sala boye ozali na quartier na ye na collectivité ne na zone na ye
o kolanda mibeko ya MPR. Okei o vandi bayambi yo oyoki makambo ya koloba te esili oke kosala programo ya yo ya privé a part. Suka wana ba mama batata bandeko na lobaki nini je viens rendre compte. Kolongwa le 24 juin 85 kolokoma lelo moi makambo mike make make nazalaki na yango na rendre bino compte yango wana. Le 24 novembre, soki mabongi, toko kuta na lisusu me awate na Kinshasa, soko nazali na Kinshasa. Nyenye! Nyenye! Na koki kobosa na eloko moko te, kopesa bana ya kine, longonya, ndenge ba mama balati, ndenge ba mibongisi, ndenge boye ebele. Ndenge boye ebele elakisi militantisme. Bolingo ya mboka, lokumu ya mboka, koyoka eloko nini mokonzi ya kolimbola, basusu baye na makolo, bazangi bus, na komi, bazali obe koya, elingi kolakisa. Ezali kolakisa te MPR, ezali kokenda obe na liboso. Na yango, na sukisi, na kopesa bino banso, militante, militant, ba maman, ba tata, ba ndeko. Longo ya monene, merci mingi, boko ba bela ndenge wana. Suka wana, abuo! Bako papa, président, maman, bako sa la tour, bako visite, ba deux, si c'est que la tête. Bako visite, si bon.
Zambe alakisi ngai, biso bayindo tozali bawungu ya mindele te. Tango ya ngoyo ya koboya ba eklesia wana. Esengeli, toyinka mpiko biso na biso. Mwana oyo na moni azali na milimo mabe. Bato mibale ya makasi pe ya nzunzu. Po ete na banda kotinda bango. Hey, Kimpavita, biso tobunda bitumba ya makasi. Tobunda bitumba ya Shaka Zulu, tonyata makala na makolo. Kasi pona mosala ya Nzambe ya Mpungu, toko kende bisika nyoso. Nzambe ya Mpungu na nzela ya Kimpavita. Konzuri, alengi pe toyo kana kuto bundisa mindele, ya mbo wana. Yo, yo, ye bandili boma. Olingi yo tele mela mindele, o ndundu ya biso. Otele melango, yo, fanda. Sou ite vous, mes chers amis, pour le cas de Kimpa. Exécutez-la, exécutez-la, exécutez-la. Papa, mon... Nzamba Mpungu, oyo abotami azali mwana ya elaka, atondisami na nguya mingi. Kutikala na mwasi nanga. Kaya mwasi na yo, na boyi. Na kolinga ye. Hey, makambo ngo yuko kisama nandimi. Miti moindo. Uti wapi boizo leka kibode kibode ndeti. Na uti kukangila bana nanga zombo, poli bati sinabango yari lobi. Boete, narekate vre. Itungo ilamu. Wani, matanga, ele lilinili wana, ele lilinili wana, utakufi na mboka, la muka na kumbwa Nzambe ya Mpungu, la muka, la muka. Nzo wapi, uzo kima. Ok, en tout cas, mbote mingi bandeko na biso. Tozana message oyo biso ba combattant ya nakati ya UK. Tongo ti de la biso tout message tozali nango. Message ya biso ezo basé vraiment plus na biso ba résistant, biso ba combattant. Vraiment ba combattant yo so bisika bozali na kanda 5 na 5 continents. To pesa kabino lungoni ya pe bravo. To encourage kabino toujours na kati ya résistance, pe na kati ya combat. Tuzali kama moko oyo biso to bombi pola bandeko la biso basu bazali na kati ya monde. Tukanisaki na bandeko yosu tozo na kati ya UK. Tebilo toti nebilo message oyo tozali na yango. Message tozali na yango oyo topesa bilo bandeko la biso. Message ezali boye. To bengi si bandeko la biso basu. O bazali libanda na kati ya Grand Britain. To bengi pe bandeko oyo bazali na kati ya Grand Britain. Oya yibi azali na combattant, resistant. Azali na Wakong. Azali na Japon. Azali na Chine, azali partout dans le monde.
to bengisi bino na dati na sanza o to bengisa bino na 5 continents oyo sika ba congolais bazali bango nyoso to bengi na dati o buyi na sanza ya motoba 6e mois le 14 to sika bandeko nyoso bisika bozali bobengana ba numéro ya telephone e koleka wana pona contact soki bozala besoin contact pona biso to bisabino oyo to bomeli bino contact ezali wana bobenga ezali ba mwa ba kabo ebele musu wazala ba passeport na bango ba mwa mwa yako katisa mbara moko musu wazala mwa kereke par mwa makabo ezali bobenga na numero oyo bokozwa suti na bino eloko to beti sete eloko to zali kobenga na bino bokoko kuta ngo awa na kati ya Londres na kanisa banato bandi resistance na kati ya UK banato bandi resistance na kati ya Grand Bretagne bakoko balobi pe to benga pe bino bozali bana bomona pe biso oto zaka na kati bino baso to ponite na mboka nyoso na 5 continents toponite torobi oyo kingandi oyo kingandi oyo kingandi te na 6e mois le 14 batu nyoso boya baboko polele oyo biso ba resistant ba combattant na kati ya Grand Bretagne tokoyamba bino je pense que tozali na mwa message ya muke ya kopesa bino ilitila kopesa bino bakombo boyebi jake oyo pesa bino message Gérald Ngando le Crocodile na bolingo ya Congo na bolingo ya mboka na biso na oyo pro oyo prophète de petit kangi biso alobaki na biso ke balo bazali libanda vuluzi kimbangu alobaki balo bazali libanda ezali bino ba messager oyo bozali libanda bino nyonso to bengi bino na 6e mois le 14 ozali na passeport lor rapide yaka tokoyamba yo bisika nyonso to akeye kozala kitoko pe masolo pe kozala ya kitoko pe jakasi tokobima pe nespoir moko ya kitoko parce que libération ya Congo ezali kala te de tozwa kosangana boye tozwa kobenga bino po toyebi ntina boya bino nyonso tu to répéter koloba bacontacte ezali mpo soki oyebi combattant oyo asolo na kati ya Grand Bretagne benga ye akoyebisa yo le 14 6e mois bino banso boya na kati ya Grand Bretagne place tokopesa bino place après ce tozwa mais le 14 6e mois ba numéro ya telefone eza koleka wana kombo mpo eza koleka wana bobenga tozwa bino na kati ya Grand Bretagne oyo ezalaki message ya bacombattant ba résistant na kati ya Grand Bretagne message ya pasi bino yango wana merci eza ya bino mobundeli munene Gérald Ngando le Crocodile ingeta ingeta